ndenge balobaka na français qui aime bien châtie bien yango biso mpe biso basupporter tosala kaka mosala na biso yango bomoni toyebongo mpe mfulu ayebisa biso nini oyo esalaka ke Victoria Club aza kozwa bongo batitre te mbote fungo mbote mingi tata Madekusa elongo mpe na bandeko balandi ya émission Echo de la Super Club bino baso na bisika bozwami matondo mingi fumu biso bana na yo basupporter nyonso tu ya mokili mobimba balingi bayeba ntango mosusu bino boki koyeba parceke bozali tonga nzela ndenge bayalobaka soki bokolakisa bana avec club nzela nini oyo ezosalaki avec club aza kozwa batitre te funu matondo mingi tata Madekusa motuna wana eza malamu mingi ya kotuna biso kasi epesaka biso mawa mingi na motema mpona makambo etali avec club mpe mboka oyo mpe sport football ya Congo oyo na Léopard y compris boyebi lelo bozoloba 11 ans ya régime ya président Amis wana 11 ans na ye mais avec club abandi kozanga kozwa coupe kobanda 1973 ce qui veut dire président tango fort akuti makambo yango kokuta que avec club depuis azwaka coupe na 73 tina lelo azwaka coupe te azwaka lisusu coupe te Léopard depuis 1974 ye pa azwaka coupe te alors likambo ya Léopard na ya vite eza ya kosangana mais vite aza na bakanga ye Léopard mpe aza na makambo na ye mais soki botali baza ya kolanda na 73 74 donc soki Léopard asali 45 ans oyo lelo toza na 2019 alors avec club asali 46 bazozwa coupe biso tokoyoka mawa moto lokola lukom awumeli mingi na vita matikali kopesa vita coupe d'Afrique te au moment où asali mosala ebele de même na général asali temps ebele na vita vita azwika coupe te tozwi entraîneur Ibenge temps molai soki tokei na Léopard idem bameilleur joueur bazalaka bameilleur entraîneur banani nyonso meso bozozwa coupe te ntina ezali alors ntina wana omoni vita eza club de l'indépendance tosi toleka na bémission mingi na Echo de la Super Club toleka ntina bémission mosusu na chaîne mare mpona kolobela likambo ya Léopard mais naza mpe na motuna natuna na baveklibe mpe na bakongolais mabe nini Pumukusu asala bino asalaka bino mpo bokoka koyoka ete mpe bondimela ete nazalaka za bolo tu nini parce que soki mpo na tembe kaka tembe nayebi te naza moko na kati ya bakongolais nazwi likambo oyo wana ya bino soki naza na makambo eza ya bino nalobi na bino ete nga nayebi esika coupe ya avec club ezali nga nde nalekaki na télévision nalobi nayebi esika coupe ya avec club ezali soki avec club asali oyo na oyo na oyo azwi coupe boke kozwa bato ya maboka baleki nga nalobi liboka batutelaka yango liboka eza coupe avec club nga biso kaka mpe na message oyo toza nango atanke mokobi ya kosala mfumuki mbangu na esonga nzela tolobi ke baarabe bakoki koganye bino te mais na phase wana ntango bokei wana bozokende kobeta bozokutana kaka na baarabe ti bozoleka le retour ti bokomaka na finale na baarabe bakoganye bino kaka te mais boboyi donc na Congo dire eza ke balingi te mpo likambo wana Pumukusu moto alobaki yango bakoki kosalela yango te mpe bakolinga yango te ntina niveau même ministre mosusu balimbisanga
azongi ake kobeta coupe azongi kutu na ebembe mpona nini akoki kotambola mangomba nyonso sauf akoya ete pe afumokusu mais soki quand même ata soki naza ndoki mais naza ndoki ya bakongole soki naza zabolo na biso soki botuna nzambe mpo ani opesaka biso zabolo ya boye na mboka mais naza kolimbola vecle barate coupe awa babetaki DD kuna baki 1-1 but marqué à l'extérieur en cas d'égalité de but contre but le coupe etikali vecle baye awa final na yamba dirigeant moko ya vite avant match ndenge mpe ezalaka ya coupe wana naexplike bango malamu eloko bosengeli kosala ezali esika obi likambo bobebisa soki atu kozwi banganga kama soki likambo wana ezali kotala tata malekusa il faut bokende pa tata malekusa osi lotaka aza nano na bomoi bokende pai na ye bosenga pardon bosala réparation likambo ekosila mokomona bato vita eloko nini basalaka na periode wana ya liboso toza nano ya lelo te bake kosolola na cherin kondo cherin na nani de la coco mais bao wana baza bato ya indépendance bana oyo lelo msu bakoyeba donc cherin na de la coco bazali basien joueur ya vita oyo babeta match ya le 4 janvier bake kozwa kondo papa mange mais mange azwa coupe d'Afrique ya 73 te parce que problème ezali na basien champion ya vite ya 73 na basien champion ya léopard ya 74 esika makambo ezaleli basala nini alors ntango vite azwi coupe na 73 elekaki malamu vite azwi coupe mais ntango baye kobeta babandeli sikoyo kobeta kobeta na 75 maleka na kati ya vita makambo ya bajoueur ya vita ya mayanga na balobilo oyo elekaki bakomite ya vite oyo bazalaki ntango wana bayebi esukaka ndenge nini oyo mayanga arataka penalty na match ya afia fese Conakry de plus rajeunissement moko eyaki na vita ozomona donc nakopesa badetail ebele te parce que nalobaka navanda na bakomite ya vita nasolola na bango mponga nasenga mbongo te nga en tant que molakisi nzela ezala même mpo na léopard nasengaka mbongo te me nalobaka nga nalakisi bino mpo soki bosaleli yango bokososola makambo oyo eza ya 4 janvier mpo na moko parce que mboka oyoyo ekoki kokende liboso te soki boreconnaitre mtimbango te mpe boreconnaitre bakoko te lelo léopard azwaka nakoloba nini azwaka bameilleur joueur azwaka bameilleur nganga azwaka bameilleur entraîneur koloba te ke depuis 74 tina lelo kongo nano ozwi meilleur joueur na meilleur entraîneur te non soko ozwi na vita koloba te ke vita nano azwa meilleur entraîneur te meilleur joueur te na meilleur président te bozwaka nyonso mais ntango eloko wana esalemi nano te bino moko bozomona te ke nano botraite cause te yango wana effet ya négativité ezokontinue kolanda bino alors ndenge nauti oloba wana moko bakomite ya vita bayaki tosololi na li boza na match final na be eza te bosala oyo na oyo na oyo soki bino boza na bolingo na motema soki eloko wana bobebisaki eza na maboko ya moto pase ngai nazozela milio te tolese bango polele omoni nga okoya lelo lobike fumukusu so 5 millions oyo po vite agani nabi te vite asali nga mabe te enga te motu nakangi vite soki opesi nga 5 millions nini il faut vite akende esika mabe ezaleli arepare il faut léopard ekende esika mabe ezaleli barepare alors Congo sportif Congo football eza libéré spirituellement bana yangani ya léopard bakomi koganye osomona parce que lelo ata ndenge bozokanisa ndenge wana ata ndenge bazobeta bomo bobandi baozwa coupe
qualification oyo kaba autosala difficile mais ce qui n'est pas no côté victoire et hôteli bokoyeba pete ozomona parce que bonga bokata na kaka ezalaki kaka léopard opalongwane kaka avandi kaka mais neteni moko songolo babi te bakende mais soki eza mpona tembe kaka parce que awa bolingaka kaka tembe soki bolingi kaka tembe ata na phase de poule bozongi kaka boaccéder mpe na finale te kaka na phase de poule bozongi mpo bondimake po toyebisaka bino eza ya solo. Alors mpona vita toyebisi bakomite wana avant match ebetama bosala nyonso borepare parce que bino bolobi ke coupe ezaleli awa na Congo ekende te mais soki borepare te coupe ekokende kaka eloko te ebazeli ntango ekipe wana echebi baye kolandisa bango deuxième bi nakomi obenga nga na telefone mfumukusu sala likambo tokopesa yo nyonso kosenga bozwi nganga nazala nganga te mais ote soki kaka toganye soki na 5 soki toganye tokopesa yo nyonso okosenga nyonso te mpo bondima e makambo nalobaki eza ya solo vita ozongisa ne babi mpe akoganye ma okoma na 5 te moto abengaki ngai moko ayebi ndenge tosonga ndenge nazoloba lelo na émission nemisi bozongisa na bino babi kasi vita azongisaki babi aganye match baganye coupe ekei parce que akokoma na 5 wana te soki vite azwa coupe wana seke makambo nga nalobaka na bato ezali makambo wana babengaki basala eboye so problème yango ezalaka nini po bajoueur wana bakanga vita bato tolelaka boye problème yango eza nini yokana yambo nano mpona elakisa mpe nalobaka ya solo botika parce que nayokaka epa bato te bajoueur wana bakanga vita bato na te na vita na léopard nga nazoloba na bino nazoloba na média bozolanda léopard azobeta baancien joueur wana babengaka nga fumu bana na biso baganye toza na posa coupe bozoloka seke bana posa léopard eganye fumu toana posa vita ganye toana posa coupe baancien wana baancien champion baobenganga nga na bia tala eza ngai te mutu nazokanga me na explike yango nano ndenge nini ekangamelaka mpo nini nazosenga na badirigant ya vita na ya léopard baya tosubi eza likambo ya biso ya Congo parce que eza na ntina monene eza na eloko moko bato bazobetela tembe me bazobosanaka ya nesonya nzela nazokoba mosala ya 1921 naza nesonya nzela mpona nalakisa bato maye basengeli koyeba 4 janvier Congo ezwi coupe vita basupporters ya vita babundaki mpona makambo wana basabote population basabote makambo ya vita wana bapréféré plus balakisa politique ke bapoliticien bato babundaki. Alors sans reconnaissance il y a 4 janvier sans reconnaissance que indépendance ezali ya peuple ezalaka bapoliticien te et peuple abundaki na kombo ya mfumuki mbangu eloko moko malonga kosala te na banzi lelo soki tozwi résultat toza nango nano ya kimia na kati ya mboka parce que président sortant alobaki alandi dine ya mfumuki mbangu yakimba muta lumumba Mzee Kabila omoni katangi kombo mfumuki mbangu siko mpona nini bato bazosambela na mangomba mosusu parce que blocage esika eza nde yango donc soki balobi basalela mfumukusu azoloba soki réussir alors komba mfumuki mbangu emaki me mfumuki mbangu ayaka wana Congo mpona bayini mabe eza nini soki lelo komba mfumuki mbangu ekolibere Congo sportif soki ekolibere vita sportif mabe eza wana teka mpo mfumukusu moto alobi yango bancien joueur bana problème te problème ezali na bakomité ya vita na ya léopard parce que
bango mutu bakopose acte bien si bakutaki mais soko bali mwasi okuti na bana komi tata ya bana wana et soko okuti baniongo ya mwasi wana fo futango lelo soki o hérité république okuti baniongo fo futa lelo Léopard ancien dirigeant ya Léopard ya tango wana ya 74 dirigeant ya Zaïre l'air wana balia bambongo ba Léopard bazwa batabaya bato il faut vous réparer fait club azala reconnaissant te na bancien et poser problème sikoyo na expliquer tango muta bengi nga ancien champion soit ya vite soit ya Léopard benga pour mon course to gagner na le OK nga za likambo te mais likambo ngo ezala gagner tango yo zo senga Léopard a gagner ozo senga vite a gagner siko l'air moko na mwa minute muke okanisi minerval ya bana efutami te tokolo lopango azo menase yo tango lobi ya nzambe nakozwa mbongo wapi sikoyo eke kolanda mbongo na bino ya 1974 tina oyo lelo ofuteli ndako te mpona mbongo no bakanga ya 1974 lelo mbelo vande epai na yo kasi eloko wana ekosalaki Léopard aganye te ozomona sikoyo donc eza lokola tata moko aloba na mwana na ye yo kobonga te sikoyo nano aretire maloba wana te mazoloba na mwana na nzambe mwana ngai okende koluka mosala boye ezosimba te oluka mosala boye ezosimba te mais mpona nino kende na baeglise basambelela yo abosani ke mwana kokende na eglise te il faut yo tata ozongisa alors nakobanza na période ya ba honorable excellence Kambai tozalaka na stade Tata Raphaël nabengisaki comité ya vita comité ya basupporters nayebisaka bango na cérémonie toprépare biso tobengisi na baancien Léopard na baancien ya vita na ya 4 janvier tobengisi bango tosombaki varese ya vita tosalaki bakado tolobi na vita bayela biso nouveau bano bazobeta lelo plus comité ezala tosala cérémonie wana na stade Tata Raphaël comité esolola na baancien biso tosali geste na biso en tant que parent spirituel tosali geste na biso comité soit asengi bolembisi na baancien joueur wana ye mpe apose geste oyo ya ye baancien wana mpona azoloba wana ya Léopard na ya vita boyokanga malamu bino nyonso baancien wana balobi bon matondo mingi biso toyoki bazwi bana wana bazobeta lelo botie bango na kati bapesi mokakoso problème omekangamela wana osomona donc oloba te o baancien baza na problème baancien te bayeba bali mama bayeba bali hérité équipe bayeba hérité mboka bato basalaka kosala makambo wana mais soki tosengaka sous arbitrage na biso parce que biso toyebi te lilogo bolobi yango te fo boloba geste oyo bosali yango te fo alors bato vita ntango wana lere na explike bango basali mayele mabe bazwi papa mange bazwi papa mongamuni bapesi bango mwa basukali wana bake na cimetière ya bobo bake kokata matiti après baye epai nanga natala ndenge tosali mais bino famille ya bobo eza wana bino boke kokata matiti entre temps famille ya bobo bazoniokoma nayebi kutu te ndako na bango lelo bolimbisi mama soki basi batiango clebsage bobo akufa na kati ya terre bino boke kuna na epa bobo botiki famille ya bobo mais fo bokende na famille ya bobo bokei kete mama baleki bandeko ya bobo tata soki aza na bomoi mwana bino akufela na terrain na match na biso atuka lelo toye tosungi bino na likambo boye baboti ya bobo nde bakobenga bobo na molimo balobi bobo mwana na biso place ozali soki olelaka mpona ekipe oyo
ndenge basala likambo moko mpona biso te lelo bayebi kosala likambo nde wana bobo soki azalaka na likambo ya kolimbisa vita akoyoka te bakomite ya vita me akoyoka nanu baboti na bandeko oyo atika awa so bino boke na cimetière boke kokata nini matiti bozoyebisa bobo ozalaka joueur na biso na ntango baboti ya bobo bazolela kuna mpona mwana na bango bino bokanisi soki likambo ezalaka vita na bobo vita kobika donc spiritualité nayebi te bolimbisa nano eloko elekelaka nga mbala mosusu nayokaka kaka bato bakenda na bainitiation bato bakenda na bafranc-maçon bakenda na barose croix basala bamaraboutage me naza komituna soki bolingo ezali te na ndeko na yo soki ozotambola na ingratitude mais l'ingratitude ne paye pas nayebi te soki na franc-maçon bien na rose croix bien na kimarabu ingratitude efutaka nga nandimi te parce que ezali mobeko ya tata akeli konasi meme ye moko akeli mokili yango azelaka mwa liloba na merci nga nasali yo mabe nakende oseka pardon l'église ifo naya epai na alors makambo elekela na terre ata bobengi basambeli baya basambeli wana batikala kobeta bale wana te basambeli wana batikala konyokoma mpona mboka oyo te bajoueur bato banyokwama mpona vita bajoueur bato banyokwama mpona léopard soki léopard balobaka léopard première équipe noire ya Afrique centrale oyo ebeta coupe du monde mais eza na bato wana lelo botie bango wapi lelo bokoloba no tosali banini na bango nga nalobaka tosolola ata ya kobombama tosolola soki tosololi tolimboli bosala oyo bosali oyo na tu elekaki naoki mawa me mpona lepart nodai mawa tosololi na moko ya baministre oyo na otanga kombo te alobi justement fumukusu naza na relation moko boyeboye en tout cas tokosala nyonso mpo tosolola na bandeko wana ok sava bosa ekomi na ntango yango ekomi nini balia bataba na baancien songa naza komituna estce baancien wana baliaka taba te soki bolia na bango taba esika moko nde makambo esili bien problème baza nango baancien wana mabe moko ekotela bango mabe bosala bango osomona lelo manque à reconnaissance ya 4 janvier oyo ezwi si indépendance l'homme politique ya Congo depuis 60 tina lelo azokoka kosatisfaire besoin ya congolais te nana koloba lelo ke kobanda 60 ti lelo ngai na politique nazali kobunda nazali kobondisa lelo baprésident nyonso baleki batambolaka na peuple nzela moko te parce que entourage na bango depuis babebisa yango na 60 wana depuis basalaki coup d'état ya 60 ya le 11 septembre wana na 60 wana tina lelo bango nyonso basalaka wana baza kaka bato ya babiftek bato ya bajambon bato ya basaucisson na bamayonnaise bato badula poto depuis batielaki bango bacommissaire généraux tina lelo baza na étiquette ya commissaire généraux yango wana baprésident bazosouffrir oza président de la république ozotala pasi ya peuple ozolinga obongisa me bao oza na bango nalulaki mundele basi na bana na poto souci ya peuple. Merci beaucoup Fumu, donc j'espère bana il y avait club bana mokili mobimba. Merci beaucoup bana il y avait club bana mokili mobimba. J'espère que vous tukolana nini Fumu alimboli aisi biso nini oisala que club cher na biso tokoka bongo kozoba coupe te bato bazo condamner président Missi za pour la président Missi et banda kala donc maladi wana eza ya banda kala eza ya lelo te na yango président Missi azo futaka ba pokase donc makambo ya bimuto makolo te yende azo futa alors président Missi a valorisé avec club le club eza ndenge ezali wana parmi les 5 meilleurs clubs d'Afrique. Ils avons
grâce à président Amissi. Alors président Amissi oyoki ofumu alobi soki olingi osepelisa basupporter na oyo balingaka yo tomeka kosala ofumu alobi ebongo bana avec club bakosepela. Alors tokomi vraiment na suka ya attraction na biso na fumu. Alors mon message ya suka ofumu akopesa na basportif nyonso tu à vous. Martyr parce que manazela na martyr vite azela na tata Raphaël moko ba comité ya vite tant tozoloba boye likambo moko eleka koto ebisa bino ke bosala boye pona bo gagner match wana boye pikaka eloko tokoloba na bato boye soki likambo mutu moko alobelaka bino azongela kaka eke botielaka ngo tembe me bozotala epai bozokende baresultat eza kaka négatif me osenga na bango balongola soni ezali tembe ya biso nesoni ya nzela na bango te me biso toye topesa ndimbola po ebele bazomona te soki ye nesoni ya nzela ndenge yaloba soki tozongi na boyindo te tokobonga te ndenge wana vita soki alingi azwa bakupu na ye kasi fo bokende kozwa coupe yango esika ezali parce que il faut nano bozwa coupe spirituelle mpo oyo ali nzanza physique eya siko bino oyo ya spirituelle ekangama quelque part oyo ya léopard mpe ekangama est ce que ezolekela bino te ke linzanza mpenza etelemi wana bomotive bobimisi bambongo na baforme nyonso botindiki bato ya balosambo na babiteni nyonso banganga basali biloko na bango nyonso bino boyebike nganga wana asombaka na babi ya kosomba yeye nde soki sa yoka akotaka soki ntina sa mabele abimaka boadusolaka bamire me tata wana oyo alobaka ke omoni soki bosali likambo boye te bokolongo na bino te ye avandi ne kaka azotala mpe tata wana ye kaka moto azwaka reso tata wana apelisaka buji te apesaka bato singa na loketo te ye alobaka ne kaka ozomona epuis na kati ya bakomite mosusu ya baekipe oyo tozali na bato mosusu baza wana balimbisa mpo eza mpasi eza mpo eza media me bato mosusu nayebi te mpo eza na motu moko naloba na ye kaka mabe mpo nondima makambo na zolo ya bino eza ya solo beta likofi mbala misato beta kaka likofi kote ozali tozosola na telefone beta likofi mbala misato vite azopola 2-0 me beta likofi mbala misato abeti likofi vite azongisi babipa aganye 3D likofi synonyme nini so nalobi léopard lelo azobeta lata couleur ya mboka bolata te couleur mosu bolataka couleur ya mboka elingelo banini patriotisme milimo ya Congo tozobeta na mboka wana loko bazobeta na Liberia ye na couleur na ye léopard pa ye na couleur na ye siko eza nini milimo ya Congo na milimo ya Liberia bisiko tozobunda na kati ya mboka na biso siko atante baarbitre spirituel tozotala wi Congo fala longwa me na mokonzi ya mboka aza na kati wana na Congo alati varese na ye tika balonga lelo okuna nde bazonga kaka lokola bakokisaka te po bakokisaka te osomona donc balongi bake baza qualifié mais basala makasi omoni ifale mosuku bobandana 45 ans mosusu akupe te epuis bomikomparaka te o te bongo Brazzaville te biso toza Brazzaville te ozomona Congo aza Congo vita eza eglon kara te ozomona imana mpe eza diable noir te ozomona donc léopard mpe aza diable rouge te donc fo boyeba ndenge wana ke Congo eza fongola ya Afrique donc nga nalobi soki boyoki matondo soki mpe boyoki te lokola nazalaka ligorodo na kati ya Congo matondo mingi
ligorodo abwakelaka me bato soyi te ka bakoselaka abwakelaka bato soyi babetake bacoup de pied bazongisa boye me nga ligorodo na bandi na nga nazalaka mokolo mwana obelaki beka batondo